nande nazo bano makambo clair or yango te c'est pas ça tozi lo kumunyo so mokili to bambela ngona biloko matériel mais bato bazo représenter mokili to chola bango nde makambo to so bomona kuna na partout na monde comment vous pesa sous bata mokili valeur te bon pesa biloko na biloko bokuti na mokili exemple okuta accident salemi bato bu jipe panzani mutakufi oreba yokela mutakufi mawa bazokela jipe mawa muto jipe cher baby jipe sans valeur ba $100,000 hein tala jipe $85,000 baby ma oreba yokela bembe mawa bazokela nde jipe mawa kocha babote wapi lokuma moi c'est pesa ma depuis banyam donc maman comment on kitoko bena biloko lati bena bonde moi si musana e flair vina yangwana mobali abenga mapona kozala challenger mobala za muto abimaka luka popa ine ko soko moni mobala komi na benda bote lobaki asala ka pe sengeza la pona ibite mais so mobala komi ba bote bela luka ta kanga maboko makamebele wana nde ba venturier et puis basi mingi balinga mibali kaka be scrop po makamne bangi kende bien mibali balinga basi balinga mibali fa normalité so mobala ko bisena linga yonga coopéra bona ba yote oli mobali moko be ndenga teleki na film zo atake mobali mpo kende zuma soka latini nyaye wana makambebele bele ba projet mingi basi mikolo mingi na kisa balinga ka mibali atasa na mbongo te mazana ba projet minene ngana kozana poto moni ngana carte na voyager na Paris ngana kozana Canada tu vois je suis vadadin so batangi mutu moko yeba na oui c'est mon ami kutu na classe soka te ngam na laksaka ye wana masaka zo ka ba zeme koti tanke ndo yinda o foto nde berer yo moni berer wana ne ba jeune fille rolobaka ke mama e kenge to beto na famille moko ya ba mankane ti ba biso nyoso yo mais courage ko se déborder ou l'examen niveau o ça la raté de mutum senga fi moko na kamwe ndeko nanga soko tana nerval kuta ko kufuta te mais soko mene chomba ba $600 na maboko kozweli wapi kozapena mbala malunga te ba ki cherche na yi okotuna ndenge nini eza mukinde zo ke na page ozo comprendre mama msupo bi acha ba mini ngana tolera kango nga fi o ya balite lata mini na yo mama soki rouge à lèvres nika soki bo ngana biso denda côté sur libale goyela oyebite son bala tolo ne longe simbite na misapi siko simbite na makolo so simbite de marche so simbite na koloba conséquemment si pesa ka panza mon hotel ko mobali te conséquemment ça ba ya piège ça ela ngo nyose contribuer na mabala so sko bali ni mabala comme ko imposer te na lingi roba milai kiti sa wana sko tosi mais yo yebi mutute ale kana balabala mando tonga ya lati minima be alata roba milai ya bobenga abala Poli boche ba fi tout kaka bondo to ya nyong. Asa zamte ko famille na yo. Tika mutu mutu s'exprimer. Mukileza munene comment bele kanga côté fi ngale karapo bo mona ba faute na bo jijaka yi. Elo ngana na telemela. Mama, salo zo sala. Ebele bazoya ko aider nzambe me babengi bango te. Na ba chef faso ko benga mana nzambe te kende ko pate nzela ma yo ko bonga na yo. Ko kende ko to esanga makaro ko panite poko futa mate. Ndebere. Ebele bazande ngo lobi. Na lobango chaque fois comment yo motei basango to imitata basango ata bokosela basango makambo ngaponga na père église so fotité tous l'église c'est nzambe to ebani place to ba révélation te to kuta na porte alola ngana yina mutu atelemela église musu so pesa musu valeur omoni nga église na biso nde zabia bango te keba sala attention koto so mona faute tanto ya vrai koto so mona vrai tanto ya faux na te so comprendre basango to tali basango elamba kitoko basango bubu ko ba koma Maria musu ba cha Jésus sapato cher à sango sandal na chaussette voilà. Voiture cher à sango VW est-ce que VW doublera Prado doté et alors ce bobo il va entrer comme sous bon dimanche comme sous apparence moteur ya to lati kitoko mais ya kana apparence batu ba mona ke mutu to ko kota plainte pas na facilité ko mona résultat yo ko mona passer déjà tellement no kaka déjà batu ko comme intimider batu mutu muso pas ko tana passer la zo bang et lo ko na tout na lo ba no vérité maman kolo mukili tala bien batu nyonso bakuta na yesu azaka na sécurité malonga te so azaka na sécurité ko leka nde moi na simba na sima tushaka ete voilà on te so comprendre de bilo musu faut imiter puis faut remarquer kolo mukila sukoli moye ko lima kolo est-ce que c'est là tango yeba na ka te Paul bakina komi na succès na tika comment ton kolo mukila yeba na komi déjà ki bati be moi na nzambe ya seba miracle mais sukoli ba ko lima kolo musu kuta kama ki soki pierre na yo usukolanga makolo habiter on comprendre ngo sima le pourquoi ba sala nzambe ba na humilité te au moins musala nzamba zo tamba surtout na place de manifestation batebelo au moins mutakufa ki chrétien ya ina ba garde ko so panza bato ndire zo ko lukum mais musala nzamba bo déjà asa fantirie
Merci beaucoup à nos très chers internautes. Merci à Binotou, vraiment beaucoup ça a confiance à venir télévision et pourquoi pas à mon équipe technique. On déjà derrière la caméra Maxime Mukanda. Des salutations à toi et puis Nabo Sanité Caleb Congo, monteur Nabiso Montréal Bambo Tebele Nayo. Merci à Binotou vraiment au beau s'abonner à la chaîne Nabiso à venir télévision et puis Binotou au beau continuera pour aider Biso na ba conseil Nabino moralement, spirituellement et puis financièrement. Merci Nabino, un grand merci à Yami Kinguza Babi Motema et à tonton Kajim vraiment Nabi que ces jours Nabino qui ne s'est passé bien. Des salutations à vous et puis Nabo Santé maman Fifi Fomola Yaki Naro Basu Benete Poisa déjà Nakin et puis Nabo Santé maman Brigitte Bonnier. Mais merci beaucoup pour notre soutien Nabino. Comme vous savez bien, votre émission Paradis des Stars est toujours présentée par votre humble servante Samantha Ifodi, maman bonheur que je suis devant vous. Le long Paradis des Stars, Tozana Pasteur John Ndeka Boyebi, Toko vraiment taille au sololana Pasteur John Ming Mingi. Si je n'habite le loto, solana Pasteur John est sur comportement à ma jeune fille quinoise pour papa ma jeune fille congolaise na kolobana au bazali banda na obana kati. Merci Nabino tout. Pasteur John, bonjour. Bonjour maman Samantha, merci vraiment. Bonne santé na yo. Côté na côté ça rajete donc défense fanda nzambe penda merci. Est-ce que Pasteur John alingana yeba ta ba benga Pasteur John eza pasteur ya ndenga solo bieza ka sirno. Bon moni ezalaka eloko moko mutu na mutu ndenga yokelinga. En tout cas moni so na lobi naza ya faux yo loba naza ya vrai. So na bi naza ya vrai yo loba naza ya faux. Donc moni sko foko yeba moni même kolo mokili ye moka salaka ba tout tango yaka ndima mati. Po ba section sekondima nde ba profitaka. Biso ba auto ya sima to pesa Bible réseau to ndima Yesu poto yesima. So to saka na tango Yesu nde to pesa ka faute. Pourtant ya yaka begize salaka. Ete lina ye ndo le concordat ki tena ba église babaki azali bande église. Asa mutama sumu Belzebul mutu moko makama be boina mena suka nzoka ndende kolo mokili. Comment Yesu tant ngutaki na mutu so bika te masumu ne limbisa mbia tiso ndoka motala to zana mutu baki masumu limbisa est-ce que on comprend ndo mone zala ka bata mukili eloko ba comprendre te ba chichango kaka o moni to le pete za mate moko et pona ba o ba za be yandroit si tu na bi be yandro banani ba o bomona ba oneti bangote o église ela bangote ba tona ba sambela ka te ba ton futema non de to le pete za ya bango na o tungsa ba na église te soko prière tika na église. C'est pour passer en faute de l'église et tika la connaît. Puis on a remarqué à Talibanda n'a rien fait même na bangote. Mais na batu ko ba prière ba mona ngalo kana sana bango kal. Soko yambeta mosala nzambe mususa leki tune kaneni parce te aventuré on comprend. Ndenge ba lo ba ndenge na bango. Ce qui fait bango nde baza à côté mais na bi à côté ndenge mabeti. Ezanzelanga na yeli bango ba moniter. Nete so comprendre. Or biso tout ça ka charge moko ko mema batu ba ko matina rond point. Parce que toli a peut-être ça système moko ya ko captiver na no batu. Na zo lokola bozo seka po côté exemple ngo kakate comment bote mu faut tout ka jamais. On se bozo ça le lokolo mu kitango yimo ka salaka ezalaka modèle bozo ça ila iti. Comment on comme toli a peut-être ngona base exemple maman. Comment yo nanga ba chipso na mukili nzamba permettre to koma. Oyo salanga na sala ya mabe to yebite mais nzamba permettre to koma lelo mais mutu moko lokola individu pe ba tie lokola yo avant de peso faute na peso kolum ki la jugé oti. Berere comme la rabiso to comprendre ka et ça musu difficulté à vie. Condition vie tantôt zo melanga danger yo tantôt za na facilité okuta na ba pesa ka yo mais nga pona zo fonga moko na toka na sana bande côté mais na zo vivre parce que pona zo fona bundo okuta na côté moko zo simbati ya salité o cholinga aye jeune garçon na musele zangatina boy musele zangatine salakate yana ba chaque fois muto longoli pe na mukilité tika ya vivre parce que bino batu bo chicha bo père batu ba faute bo moni fine bande les on na ba manka bo chichaka to la peut-être pona te rond point ba chichaka mutu na cercle to la peut-être zelanga na cercle bongo chiché ce qui na za tikanga quelque soit erreur maman na zebisa yo ba match nyoso na bi kota na premier mi-temps te équipe musu to mona mais équipe musu to mona ba beta ka mabe so teli bongo fauger mais na suka ba chabia orge ba kenda na coupe motrele ko kamwe biso to tondine ba grand joueur équipe comment to rater ba bimi bango ba jiko occasion suka ba che via ba to ya tole pete ndi ngwana tole pete za base tika moto s'exprimer zele na suka bongo pese faute ko pera mutu mala ndo moni tole pete ko longola ba tutu soko tanga kite talinga te na ba chaque fois banda ko nyose sele songa balabala ba sisa ba nchikite ba coopérer ba na kati ba tope ba bunda na suka pe ya pale ndako zole kalelo ba zo chiro ba bengana comme ça na kupa ko tobuka le kango le boko za patron ko somba pe ko bengana bango bakini ndi yango basi ya vie on va te la péter et fanda
ba comprendre te faute na bango te eza nde potopoto esala bango kingo pasi bongo miku ekoleka bango ndenge nde risque. Voilà toya petelelo tobi ke tropesa ming ba jeune fille na yebi ke les grands boss maître Guillaume Chungu en Angleterre vraiment ba mbote belé na yo merci pour na soutien et surtout pour na ba conseil na maître Guillaume Chungu na peso ba mbote na Angleterre et puis en Angleterre na moni sou Patumba Mbou mon vieux donc Patumba mbote belé na yo na bosen pété na Canada il est à Miss Babi un tonton chic un tonton beau ala ta toujours kitoko ba mbote belé na yo yeli lukuni les boss de lingwala nde kato sola ki ba mbote belé na yo voilà maté ya petelelo nga vraiment na ngi oté la biso no ba jeune fille parce que ba jeune fille lelo o to mona bazo se comporter li sous bien té ba jeune fille lelo balingi ka ba homme marié ba jeune fille lelo balingi kolata ka nzoto libanda ba jeune fille lelo balingi songi ba jeune fille lelo balingi ko apparaître po bazala bien ko simba ba kisi ko sukola bango ce qu'on a vraiment na besoin nga maman bonheur Samantha il faut dire l'été a pété ko ya na ba jeune fille té moni ba jeune fille maman bazana faute bazape na faute té po condition to komi nango zo mema banka mndenge saleli mama omoni le musuto feza boy soki toza lupanga bavaze tozokola esika moko tokota na baporte soki lelo bino bozolamba biso tozolamba to mato kitanga na yoka fanda chez bino er biloko ebelaka nazela ta musina poko nalia mpona azala na kimia difficulté lelo mokili komi na avance makambo ebele omoni ba jeune fille mingi baza pe na landanga bien penza nga napesaka bango faute me penza te maman conjoncture nazoloba batu numéro 1 baza na base ya kotia batu nyonso na kaka eza lokola ba diriger ba pays nyonso ya monde na bité ka RDC mteza na passe makasi na bi ba diriger nyonso tu ya monde lelo soko tali par exemple nazo ngani ba jeune fille soko tele lelo bato bazo kufaka na ba mai ni bali po ba katsa na poto o bazo kufaka 100 soko landelo bazo kufela mama izaka kolika place ko survivre siko ba kondio baza na ba mboka nyonso tu bo pimela batu misala bo pimela bato ata makambo nyonso me kota makambo kolia bo fungola je ko kitsa biloko ezala mocher basi toi se retrouver ça facile maman et ba pays musuka en Afrique au moins na mutu et pas na ba na muta malonga te tantôt sala musala moko ya kiboyi mususu mona za musala moko ezangatina mazoli sa 8 personnes na salaire na ye ya teke ba bongi mais pona kolia eza droit ya vie ndelo ba chaque fois comment ba nyama na zamba ba se respectanaka au mona makako azoli na mboloko azoli na pakasa na zèbre na girafe ba on se place moko mona kutu nyama moko mukelo kwa nani ngulu azamba e pembeni pende ya grand pakasa azoli pakasa vena moni akimisi elongi kwa bike na kocha qualité za biloko nzamba sala soki kominde na area kolala pakasa fanda boya moni antilope akoti na kana bango wana violer droit comme domaine privé oye koluka nini comment banyama babi ko se respecter mais bakendaka classité biso ba soit disant totanga mingi toza mayele donc on peut sa solution tena makamba miko population ba ko s'en sortir ko luka ndeza l'effort na bango donc monisco tout on est bimi ba prince tio koleli ba fille lo ba hôtel ba TV partout autant na TV moninga fille lokola ye achaki bo or ba fille on ba zana pe pays développé ba bonga te mais ba zana quand même vie moko zo pesa mututu privilège tant il y a télé pas na âge lokola ye parce que tant télé ça il faut le créer pas na page malgré tout pas na baba piaker to pesa na nous faut tité ndema comme na zo biso ouvrir au moins jeune fille to amoni pas na bango simité chez bon ba famille moins mais libana zana ba camarade bazana page il faut le se rattraper donc se rattraper na kuta ba camarade ke ba conseiller na benga ngo mauvais conseil mais ça peut na soit dit ça que même ba on a la page to pesa ba ba faute so ba quoi ina pula mabe mais na kola tana pas mabe na boso kuta na mobile ya mbongo lelo ata tanga te soka bali femi na bien c'est pelité c'est ça maman makamsu photo ba ko na place na encourage ka te mais ça makamsu photo talaka nzambe aza contre makamyo sa mabe mais pour makamsu nzambe pas permettre va pesa mutu photo azela ka enano c'est que nzambe bien conjoncture am client moka salela ndenga yebi parce que misu ba yeba te so zaka soit disant allez en foutema blocage yo kola tano jipo examen nane bo tchaka batuma la lésité yebi saka mutu likam na facilité au fond de ranenda ko moko te pona ba difficulté motema nenge so mena ba manka donc ba chaque fois ba jeune fille belé boza la peine à moi limite tam so so mobile batu na boy pété o mi biso boy pété ko so mobile batu za ngo mabete po be boy pété ko so mobile na lobi mabe pété to na ba mabe pété na pesa na ba angle moko yo moko pona et ça la biloko na nga na ko chelo mungu ateno ko lexa pamba na te so comprendre donc na lobi ndeke ba jeune fille na bien c'était par rapport à quoi exemple sur na pesi fille garçon moko boy alingi fille pas alingi moko remarquer garçon ngo pe courage ezati ou bien ça courage mazora na bayo yebi piaka
parce que fille atali bazana garçon mais aussi mbaté ba besoin de fille garçon zo kokisate na bi ba besoin que personne ba fille peut exagérer ba besoin voilà mobile suka na 30 000 les autres ba limite à 80 000 parce que yemo ka so mona déjà que ba manka alors même na banka msuto mona ka camion msuto mona suka na ba mobile na balinga moi sa catégorie na o lobi bien mais ba sia le ba ko mona ba catégorie l'équipe bango pour ko tia niveau na so ba no vérité obi que camion c'est 1 tonne yo zo ka charger mais 6 tonnes bon comme voyage t'es camion ko beta kano ba pino ko panza na poche l'équipe no kilo yango na zepso mibala lelo au moins le ligne mobile azana charge ya 2 tonnes yo zo sala ba dépense ya 4 ya comme tini ba 8 tonnes au tché déjà camion na manka vous comprenez de mon libérer ne sana ba sebele mobile no soka soka suka tonga linga ki bolinga so mo kretel babo kabana nan bobo titi a linga bobala ni te ki fiancé azana likolo so mo ni ka charge ko ka te éviter que ok no lingi au moins na so mo ni clarté aller papa mo ba papa micro te bi papa nde ba salaka surtout mibali ba tchaka ba alliance ba mona ba on ba na ordre ko le kamibali nyos na so ba no ba vérité po ba fimi ba linga mibali ba na ba alliance e lokwa ko ka fiona na ndako seka ko changa la SP au moins na so dinda ma ayeta boto la dibala azola nande ke papa zana ne fils que a se retrouver ka mo ba jeune fille pelité à kanda po ba jeune garçon pende ba lité à pété pasteur po ba jeune garçon pe ba koma ata ba jeune garçon ba koma pe ko lukape basi o bazana mbongo ba jeune garçon lelo ba lingi suko sala te ba jeune garçon ba koma ba benda beauté yango pe ba jeune fille ba okende ko ko e papa ba garçon belé wana ndemi na mona bango baza ba vrai incompétent voilà kozala mwana mobile oza leader na makamunyos mobile vina eza challenger na ba chaque fois taba moi sina taba mobile ba koko la presse moko ma ezati basali inane au moins na taba mobile nda lumbaka mais moi ça lumbaka te mais kende ko tshaba boté wapi lokuma moi c'est pesa ma depuis banyam donc maman comment on kitoko bena biloko lati bena bonde moi si musana e fleur vina yangwana mobile ya benga mapona ko zala challenger mobile aza moto abimaka luka popa ine ko soko moni mobile akomi na benda boté lobaki asala ka pe sengeza la pona ebite mais so mobile akomi ba boté bela luka ta kanga maboko makamebele wana nde ba venturier et puis basi mingi balinga mibali kaka be scrop po makamne bangi kende bien mibali ni balinga basi balinga mibali la fois normalité c'est mobile ko bisena linga yonga coopéra bona ba yote oli mobile moko be ndenga teleki na film zo atake mobile mpo kende zuma soka latini nyaye wana makambebele bele ba projet mingi basi mikolo mingi na kisa balinga ka mibali atasa na mbongo te mazana ba projet minene ngana kozana poto moni ngana carte na voyager na Paris ngana kozana Canada tu vois je suis vadadin so batangi mutu moka yeba na oui c'est mon ami kutu na classe soka te ngamna la tsaka ye wana masaka zo ka ba zeme koti tanke ndo yinda o fote nde berere to comme na l'air moko fo yo comprendre payer comme ya kwata yo na sa pe bana mibali so ko moi so tie zemi comme maman na bagarre ngana kama ki mobala tie moi si zemi azotinda susu moi si o tata chebino sana bande côté o beta turba que no pesa ta $20 pour te sauver yo moi na mobile azotinda moi c'est que ndo luka $20 au moment yo sente pour pesi enkate na famille na bango tra mibala ki sasa pe kutana na malo bela so défendre ko le kata ba doctorat ora sana berere desko biloka boyo sata sana faute te moi si no kute na poule mabe mbala goigoi yo mo tozo ba ke no ba mama bola muka to boete bazo chabino matoi telaka mobala lingo na voie normale ko linga mobali pe ya mbongo ebele te soka lingo na voie normalité ko tinga na makasi te linga mobala lingi yo telaka soka sana ba objectif ba telaka mutu na objectif ba ambition na ndenga lingelo na confiance apesi yo ndo mo makambo ke na ba chaque fois mibale bepe ba na mbongo bazo linga basi na loyenge omoni po mobala sakana mbongo soka so linga mwasi akoba teke mwasi linga na vérité amona kala ndie po na mbongo yako mabala mingi linga eza na souvenir mama soka mobali moka linga na piaka olinga na piaka ti lelo azui mobali soka kimio nzela ndiko za mulili nazo ba no free po basi ebele eza pasi okutana mwasi alingi mobali même na piaka atingamio mbeli mingi na remarquer ba de se faire basi so comment ça man fils comment oh petit on était ngai te boité comment c'est mkolo à niveau na ngate berere ya moni mibale belé bazana ba danger bazo kufaka mais pamba vine telema boye akendera progresser kate o soka zimbongo akomi mulili soka koya zongi normal batu bazo ko c'est la sata makamusu biso moko to tumola ngo mababe na vie ya moni berere wana mais ba jeune fille na lobaka ke mama ekenge to boité on a famille moko ya ba mankane ti ba biso nyoso yo mais courage ko se déborder ou l'examen niveau o ça la raté de mutum senga fi moko na kamwe ndeko nanga soko tana nerval kuta ko futa te mais soko mene chomba ba $600 na maboko ko zweli wapi ko sapena mbana malunga te ba ki cherche na yi ko retourne ndenge nini eza mukinde zo ke na page ko so comprendre mama msupo bi acha ba mini ngana tolera kango nga fi o ya balite lata mini na yo mama soki rouge lèvre nika soki bo ngana biso denda
Côté sur libale goyela oyebité. Son bala talon elonge simbité na misapi, c'est simbité na makolo. So simbité démarche, simbité na koloba. Conséquemment si pesa ka panza mon côté comme bali te conséquemment ça ba ya piège. Ça est lango nyonso contribuer na mabala. So est-ce que bali ni mabala comme que imposer na lingi roba milai kiti ça wana est-ce que otosi. Mais yo yebi mutute. Ale kana balabala mando tonga. Ya lati minima be ala ta roba milai ya bobenga ye abala. Oli boche ba fi tout kaka bondo to ya nyong. Asa ça me de famille na yo. Tu comme tu s'exprimer. Mukileza munene comment le kanga côté fi ngale karapo bo mona ba faute na bo jishaka yi. Elo kaninga na telemela. Maman, salo zo sala. L'été a pété, n'a pas touché point moussoupé aux circulé kana kini. Ah, trop moment na ba jeune pasteur mingi. Parce que nga moko pe na mona na ba jeune pasteur mususu oyo, baza ba jeune balata neti ba musicien. So moni do pasteur azote déjà mais on mona ba telemeli ba lobeli azo séduire ba jeune. Et puis ba pasteur a bongo bazara toujours des faces na simo mona côté musu ba melana bango masanga me ba ote ya pe batu ba mela masanga te. Pona yo lité ya pété na bité côté na so. Bon moni côté wana makambo nzambe mama ezalaka compliqué ebele bazoya koyede nzambe me babengi bango te na baka façon kobengama na nzambe te kende kopa te ya nzela mai okobonga na yo kokende kote ezanga makaro akopani te mpo kofutama te nde berere ebele baza ndenge olobi naloba yango chaque fois koma yo motei basango to imitata basango ata bokoselaka basango makambo nga mponga na pere église nyonso foti te tout l'église eza ya nzambe toyebani mpe tozaki barévélation te tokuta na porte alola nga na yina mutu atelemela église mususu azopesa mususu valeur omoni nga église na biso nde eza bia bango te keba sala attention koto ozomona faux tanto ya vrai koto ozomona vrai tanto ya faux na te soso comprendre basango totali basango elamba kitoko basango bubu ko bakoma Maria mususu bacha Jésus sapato à cher à sango sandal na chaussette voiture à cher à sango VW est-ce que VW doublera Prado te et alors ce bobo il va entrer comme sous bon dimanche comme sous apparence moteur ya to lati kitoko mais ya kana apparence batu ba mona ke mutu to ko sa plainte pas na facilité ko mona résultat yo ko mona passer déjà tellement no kaka déjà batu ko comme intimider batu mutu muso pas ko tana passer la zo bang et lo ko na tu na lo no vérité maman kolo mukili tala bien batu nyonso bakuta na yeso azaka na sécurité malonga te so azaka na sécurité ko leka ndé moi na simba na sima touchaka ete voilà on te so comprendre de bilo musu faut imiter puis faut remarquer kolo mukila sukoli moyo ko lima kolo est-ce que c'est là tango yeba na ka te Paul bagina comme na succès na tika comment ton kolo mukila yeba ni comme déjà ki batibe moi na nzambe ya seba miracle mais sukoli ba ko lima kolo musu kuta kama ki so ki pied na yo usuko nga makolo habiter on comprendre ngo sima le pourquoi ba sala nzambe ba na humilité te au moins musala nzambe azotamba surtout na place de manifestation batebelo mona mutakufa ki chrétien ya ina ba garde ko so panza bato ndire so ko lukum mais musala nzambe bo déjà asa aventurier non c'est pas no clair musala nzambe musala le kana TV ba pese question do azo chola be église mususu comme si ayende déjà fin ndeko nanga ato sali ba miracle sexy bibembeti na lola keba nzamba camarade te osala paro atindio sala moko alobaka kalaba ini miracle tango leka ki minga betaki tolo nzambe na batutu na tkali nga moko kolom kepse te bwana 7000 700 mais 7000 ko ba fuka mina nuté faut sala attention nzela nzambe ko na ndongo so kanisa te ata peso confession diriger ba pate humble be jeune frère lelo soko tali bango neteli na bango kaka fo mona makambo minene obengsi batu ba ko sambela batu ngani babina bango français te ba maman no bengi pa quartier ba ye mais to bando te o interprète on te bon maloba pour ba côté ba maman ba comprendre yo ka ba gros mot je dis ya dit tu vois archange na ba maman ni muso maman tine giza bando nimba ndo kosa amfute me ko kota wate ata ba maman yo kya so mona makamazo o na ye na matu ya nezo concorder na été te ya bango bien pour na ba no ba vérité moko maman ba te musu tondo mona kala soko mati bis o mona moté ya mati na bis akobanda ko yembisa ko banda kingasani 17e mairie après si nous va déverser mi ça tu dis comme le bé banité kaka nzamba ko sala semer récolter to sana mutabuka na kin église akoza kaba ta ba accident ba mela ngo yaye to sana ndo tali no hôpital senga to somba sacha sukali comment bokomi na mendicité bozo na komba nzambe or nzambe nda pambola mukili nyonso même ça taïba mapambole pa nzambe nyonso sala ka imiter pa kolo mukili comment yo se représenter nzambe yo mona boya ba te yuana mama na habiter na ina bango te et puis anga mawa botika makamanze bokozala juger makasi koleka te ya ndenge batindi oteya mutafuta keza kolomuki nzambe ndeko mama munde to zabo age to komina ngone onanga to corrompre nzambe te mozana bato ba yina o sans cause quand ngo sala ka jaloux mususu bako ka kobenga ote pas omwana to sana poana yete abondo kosa fo momi tala complexé benga nana koko ya poko mi mwasi na yo mais ça peut me monter ma soke sengi
ozo comment na lo ba wana vie eza jazz pe osé ba jeune mikolo pe ba jeune ko osé te ba fana ba kanga maboko ba projet poto na mutu metike ko mbandaka bazata na ngote yo moni ngai na ko sana Italie moni ngai na Paris benge ko pa muke ngaba ko pote surtout ba garso ba solo na ba simingi na quartier ba lingi masolo minene na quartier ba benga ba kena su ba kopa mikete so benge dudu ba pesi so kopa mo ka zo pango mo ba so piselo to kotsa na otala ngijenga ngana prêtre kiki de Londres nga keba comment au monde ba nga sali kopa na suka soke sili mona yima se bo changa 1000 francs ngam na peki bino kopa ngo zelo so pa mina miso na biso nyoso avec la zawati ouais c'est comme ça pourcentage c'est le yapi bino pété ngoto sala oboy tanto su ba alors to ba 15 000 to kena na bar to melama ba moko bando na biso sima neti malanda ngom nde ba jeune qui sasa makomba lingi so atalibale a commis joueur so atali musique a commis musicien yemo kata ko yemba ezate nde bazo kosela kango bana basi puis basi balinga kamibala nazo bano frère basi ki sa mama sata za na rien à voir na Congo sata kota Congo atika vide biso monde to yunga na ka pour compte sata mgoro ko kende ba osamba ba tata nzam ngana kanga ba ba pays mususu na RDC na kanga bango te bango na bango ba mikangelela neti muto na masumu neza 4 tia komi na 36 na bi kota sur la 32 te est-ce que ba tunu moko sur la 32 ba obeta muno nganga ozo mo ba nde yango mama nazo fungola ba vérité to na période mama vifo courage mwana mobali avo tia moi si lito itala kana no yo moko so ko mise en charge bien yo moko lia ka mami vie à côté pas te pozo même bando bimo zuma pantalon là tu filer sur les fofanda ko filer pantalon fande moi na masi na kwa pechaka yaka pechana la fort zeme kota kana tandate kombe ba cheba si ba zemi ba kimi quartier po bazana makoki ko bomba zemi taba ko mokosa na ke voyage ndoka zaka na matete abata ma kimi na ken ngringiri ako mutuna sangwa zemi na musiko ndire bombe kwa kina pays moko boy pechanga boti tala escroc de côté basi balingaka ndena bisaki mususu fi mususu bazo bise ti kama no mbala na fina ngaba kota te ata bakati courant na inera bosa na ndaka mobala ngote mettons baketi ke na moyi abosa ni balabala oui ça kaneti koto yo ndire zaka wa to doubler mais na 0 heure na bouton mona le pango ngo mona moyo bosa ndi berrer na vie mama na zo so ba vérité yo me penso peso conseil moko machine sala ka bana kota Congo machine na fuba pemisa ba tata mafute pe mana o ba bota te ba ko rater ko bota so ngo bota fiko no katsa na brazo bota la to na ngola po machine sala ka bana kota Congo zo fournir fort est-ce que comment mon nalo ba wana Voilà, chers internautes, c'était donc là, pasteur John Lité à Pété, Nabi qui maté à Pété vraiment, et c'est pas ici bisoué, mais j'accueille ta na Canada, na Ebike, c'est pas vraiment na français, c'est pas vraiment na maté à Pété, puis na bosanité Flore Makinisi, bambo tebele na yo, na bosani Pété, Arlette 16 plus babi la reine de la presse, bambo tebele na yo, Lité à Canada na Ebite soni ni aroba qui ses ali poto comme comment na biso na si. Te au moins le bibi maman nanga nazo bakisaka ki vifo koyeba makamu susu pe total ndenge peso memela biso to sala makamu na mulenge te lokola tozana vie comme na monde à vitesse ate ezati to créer ka lokola ezalité ba bomba kande dignité koninga kotali ça passe sinon na batute poko cholama mais pour na bonga na vie soko telo moni clarté mama dozena et le bel baso ba ke basi batuli te mi ba le belende bazana makoki ko bomba basi te po bango bazo tala vie na bango mo pa bazana na loyenge so ba ke basi na nda conjoncture ko bima libande ba ko sekama partout basi pe ba ke vie bazo ngo memana mama na boya kate basi mingi ba komi na monde à vitesse ba suko to sa mibalité même ba bache ba alliance mi basi le bazo linga mibali ba bala ye ba donc ba cha mobala honorer na alliance mais kota ke libala lingi mobala ngote mais pas pour faire ningane ke na bali pe loko abino et ma senga pe na cha alliance mais kota ke libala lingi mobilité maman na ko sote bolingo sili na batu pour les meilleurs kaka pour le pire risque so zo pesa ba net ba bosa boso mbana zo pesa ba mbongo bien moi une semaine 2 semaines maman nga pia ka bana ko révolutionner ko kata mangala makaso ndire ba corner ba coup franc nene bise mususu so mobala za na mbongo bana zo simba na bazo yamba na loka bolingo bien ko betre masolo koko penda kuna mais so mobala za piaka so mobala za piaka ameka ka ko simba ka bana nzela so ba otama na nzela wala nene lo ba wana so ba otama na nzela mbala za na mbongo tande moi si ayamba ka mobala ni simba nzela nzaka ko yambena simondri bolinga mindele bandisika mais so mobala za piaka ba otama na nzela ko simba ka na loboko wana masi atikanga umona moko liboso moko na simba ko lo balba nzela nzela ko batu ba ko simbongo bolingo komi ya risque likamke angana za presser obi ngana so comprendre te mama kutabenga inga de berrer mama biloko mususu ezozangisa basi mabala comportement mobali faut honoraka ye na miso bandeko na yo boko discuter zo 4 mobali mangala na miso bandeko na yo bandio so bazo kama mama na ba no vérité
vie et batama na sa dignité dignité mutu basomba kangote et belé bazangi nyonso pe bazangi ba lukel ko na pe exemple moko mama na yebi mwana mwasi moko mobali moko azali kolinga epinga bala e pe bato nyonso basepelaki mobali yango azalaki na famille batambongo mais nebi te soki eloko nini mwasi yango yebisaki mobali yango soki oh fallait mobali comprendre mwasi alobaki eloko moko mpa mobali eza ta na niveau mobali yango te mais fallait comprendre ezaka ya mwasi oyo azolinga nayebisi yo réponse akatela mwasi wana na miso ya bato mama nazokoso te mwasi wana ndima atula maboya mobali wana mobali asenga ba pardon alobaki mwasi afina ngayo asangisa famille na banga bimpama na kenda ba poto wapi me yana mwasi na lingi lokola oyo te mais mwasi na pas le biso ki ye na kubala été réponse akatela nga wana ibaisanga na mona venir mulili de ce lokola vers ya cher et quoi il me passe qui te sali ba frissir ata ba soma kango $1000 so ba ko telo na mayo mela au moins ka banga telo sa poison c'est ça vous me le to copo ya 500 francs il y a simple mais so ba tchema ko mela ngona facilité que vers ya cher mais ça ba frissir nete so comprendre parce que bolingo bébé mama keba na makamsu ba lobaka te malobeli ki fimbo na passe et non ba chef frère ba comprendre ka te bine pe to boté ya ba tuna ko bangisa ozote ya batei bandimi mozo chola bango lisusu netela neti bino age na yo nga déjà na tala yo kuna nga te yo exemplaire fanda mama na classe maître mayela bimsaka bobuzo baba na classe itata oyo azali le premier na l'échec na miso batu so balati ba bleu bazo présenter bango baka ba na classe nanga bango ye mais mo tant que autant c'est bango ba ki o mutaza mayela azali l'échec comment yo na miso batu ni ba na classe bango maman bandiolo ba kamusu foko ye batu comme na période moko foko ba botia batu mal à l'aise té batu bani ko agri mama lo na kisa c'est communication mutazo na ma pas ya vie azomona nyonso etikali comme si ba na ebité fois piétiner bango comme si baza sous-estimé comme si baza sous avenir té nazo manu makambo clair or yango te c'est pas ça tozui lo kumu nyonso mokili to bambela ngona biloko matériel mais bato bazo représenter mokili to chola bango ndé makambo to so bomona kuna na partout na monde comment vous pesa sous bata mokili valeur te bomona pesa biloko na biloko bokuti na mokili exemple okuta accident salemi bato bu jipe panzani muto kufi oreba yokela muto kufi mawa bazokela jipe mawa muto jipe cher baby jipe sans valeur ba $100,000 tala jipe $85,000 baby ma oreba yokela bembe mawa bazokela ndé jipe mawa pone parce que Congo partout mukile baby yono soba ke batei tozonga un exemple o kolom kila zalaka nango mama nanga nazo biso vérité bon mengo mukili tout est vanité na mona patron moko ta kufa batie na cercle bazo mbongo batie na muto cousin akindo lakse kuna ka zaka prêtre et puis no le ba chaque fois vu otoza ko bonga na ko zanga eza fora mutute e utaka na nzambe mais ko luka eza fora mutu mutu musu po komana ba ajo bokanisa ka bonga bongelité côté bokanisa ki to ko sous-estimé a ependa rupe fi mais na suka nzamba sepelisier quand no ba chaque fois na matela peteke ko lia tongo ils ont un avantage mais ceux qui zengi ya poko sous ça ko la na défaite molia ki na tongo ceux qui zengi ya poko la na défaite même tala mukana nzela na tongo ba seka ka trop ata bo cholia kangi motema souffrir mais tongo lia kana 20 heures a gagner toujours pour cela la calaise qui bana bato ba gagner vie na dernière minute voilà ça me passe pesa bango do vie eza kitoko normal ozo comprendre famille na lo bawana do vie eza ko tchaka mutuma la lésité tika muta s'exprimer et belé balo na poto so tenenga comme la poto maman au kamwa musu to senya sikilo bika na butu benga pasa na zana États-Unis wa boy parcours nanga pasa okoseka na ba famille nanga ba mona nga ridicule ozomona moi si na linga ke liboso aboya ngamelo ko motindela nga ba message pamba na boite na sofaka me bolingo c'est si là côté na checker na document bolingo makamba bebe c'est pour na comportement nanga ezaka piaka na ina pour moi c'est parce que na bengelo la koya mais c'est là kutinga suna piaka tokoka ozomona déjà biloko na tout développement bolingo bata makana ba sanduko ba nostalgia côté to lekele là comment na na pasi olinga ngati era bisengo mbala moko faux non ba no vérité maman bala mi poso mona ba tchaba alliance ya ko bare kaka bolingo na kati esate ba complicité ya formalité mi ba kati rappel ko ba tchaba alliance ba l'équipe ba benga na ya to fanda na bolingo solo rien ba bolingo solo ba tam suna vrai bolingo ko le kabino mais ba une chance ko bala na te pombongo esate comme ba bala na mususo ma fa ba bala na yo ko ba cérémonie OK pas mobile na ça ne consommer tout minei pas à mariage soka balika pas que do tali kuno so tale bela ba photo mais soka eto lambitin yo préparé qui mariage mo préparé venir libalate mais bolingo ke bino na mita loko na match ko paiement combien de mabale paiement mita non ma mutaleng sa oté so ça mobile na yo tingama opo mon éclair té baileye bale rendu na nganga na sonité on gola ta sapota ki to mais numéro na oté ko sufi na makolo
On comprend le bio na. Tu comprends donc voilà. C'est un gonzamba pambola. Na ni bino trop maté c'est belé. Moi bambote belé pe na ba en tout cas na pesi bien surtout bambote et belé surtout William Manon na papa na tous enfants à Strasbourg. Batika au base. Non, c'est pas la pop s'appelle Monsieur Guillaume Chungu, mais c'est Maître Guillaume Chungu en Angleterre mbote. Te Maître Guillaume Chungu ndongo lobi nzamba pambola merci. Maître Guillaume Chungu na bi ke bino so bosa kuna en Angleterre nzamba pambola. Vraiment na linga bino so fort. Musu pa komela inga au asaisi na Norvège, musu komela na Norvège lobi na comité po bois kangai te lobi bien ndeko. Na lobi bino nyonso na souci ko bois kabino mais so ko na bando bois ka bokoleka émission na ebele pe émission ko la les 4 jours to so bois ka bois ka ba to facilité. Donc comprendre que na lingi bino nyonso pe na linga bino nyonso. Na se ya bino mate ya pete. Merci mate sili pete to zakaka koto zakaka courage. Yemoko mutako saote na psa bino mukolana nini. Okoto dans la verser bible na mutu. Mais tantôt tambola na fa normalité. Tout est au banque c'est pas grimace à bible mais matro pas ba yondo yebine nzambe yona nzambe za ba partenaire. Tika muto atamusa banga nzambe koloko mais na plutôt ça la priorité. So ka to so nzamba lingo mo na porte alola. Conseil na zo pesa. Tout na l'air oyo. Ko banque ça ba tubiloko na moto te pona solo mais kana no musuni tanto eza makasi. Vous comprenez très bien? Bobu sina busika biloko mai mai. Donc ande ko li bateau bazaki malade. Pour muto malade ngara jamais biloko tomate. To la petit ça pour na bateau penda yebi wana. Matia na biso yango wana. Nzamba pambola na ngara bino nyoso fort. Quand ne seki bino rôle ngeza ya 0. 0 za chiffre malinga makate mais so lingo senga mbongo rotondi c'est na sima pas pesa chiffre na kilo. Nzamba pambola. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup ba internet l'émission Avenir Télévision. C'était donc là pasteur John Babil était à pété toroya kaya kaka opesa pesa so babi azana ba mal ya maté ya pété donc torozo attend disu ya mbaye na paradis des stars na biso et puis na profiter na remercier bino tout vraiment au besoin chance ya Hollanda émission au paradis des stars eza présenté na ngal moi na bino maman na bino leki na bino yaya na bino Samantha il faut dire maman bonheur vraiment un grand merci à l'équipe technique na ngai na moni Maxime Mukanda merci beaucoup na yo et pourquoi pas à Caleb Congo merci na yo Maître Guillaume Chungu en Angleterre balobi mutumoko bien merci beaucoup pour na ba conseil na yo Maître Guillaume Chungu mbote na ona famille mobimba na bosani lisusuté citation dans les États-Unis na pesio bambote belé bino tout vraiment bolinga Samantha il faut diboza et belé donc Yami Kingunza Yami bambote belé na yo Rit Kingunza bambote belé na yo Gaëtan Silou bambote belé na yo et je fais aussi des gros bisous à mon fils bébé bonheur Amaro Rodriguez da Silva et puis na bossanité ma fille Hop Kachala vraiment na Pointe Noire maman t'aime beaucoup je te fais des gros bisous merci na abonner na biso Avenir Télévision et puis bon continuez toujours qu'on s'abonner garçon de Paris merci pour notre soutien Gisèle la naturelle merci à toi merci na bébé c'est la grâce mon habillère bébé c'est la grâce baby fille moko bien merci beaucoup à toi vous a toujours branché na chaîne Abino Avenir Télévision quant à moi Samantha il faut dire maman bonheur je vous retrouve prochainement toujours sur la même chaîne bye.